Bonsoir. Toc toc toc. Ah bato baya te. Artiste na bino yeyo. Ba jaloux baza tellement ebele. Euh, lelo nazala mpena molai te nayeka nasolola napesa merci na bato nyonso oyo bazosoutenir ngai bon pas tellement kosoutenir ngai mais kosoutenir idéologie oyo ya kozala contre ba jaloux contre bato ya keto ya kozala contre bato oyo nyonso bafingaka fingaka kokoyanga noir ba jaloux bato ya keto lo tosolaka mokie nafingami trop nafingami trop mais ba injure ya bato la Rose Vemba sali Joël Maziku bonsoir naza bien Abigail Maria toza na biso boya boya Sibel bokota eloba no ochuke Nadège Diana bokoyanga noa is good eh? Ochudiku Morgan Guten Aben Guten Tag Guten Aben wana yaki allemand c'est pas donné à tout le monde hein? C'est pour nous les blancs, c'est entre nous les blancs. Babi makambu suka te 56 Ritvi Kula Boboto ouais nzoto na poto elongi na Afrique mais faut ezala bongo ti eh na bia bino boyolinga nakoma kitoko yango nde nini ata bino moko vraiment eh? Ata bofinga nga boloba ata Boza makambo Samuel Eto ntango ayaka poto ese mbala moko achanzaka botikelanga ata 2 ans mpe te aya bomona beauté na obimisa beauté beauté na obimisa dans une année jiba kosa ti eh, papa chéri akosa naopesa mbote na grand frère na ngai Innocent Balume babi grand frère na ngai Gaz Mawete napesi mbote na grand frère na ngai Gaz Fabilus petit na bino oyo grand frère na ngai Fabrigaz grand frère na ngai ba grand frère na ngai tout napesi bino mbote ba grande sœur sali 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 oyo eza petit na bino Petit na bino petit na bino oyo donc makambo suka te petit na bino oyo Makambo suka te babi keto oyo ekomi mabe ntango bato bokomotelemela ngai ke oza na poto mwana elongi ya Kinshasa oza na poto wana elongi ya Djibouti mais c'est pas ça nga aza na poto ata na wana elongi lokola squelette avec le temps ebonga Bino olingi elongi yango Pogba Paul Pogba na Boga nga na Ngolo Kante Ngolo Kante oyo ya joueur na Boga nga na Karil Bell Nga na Karil Bell nani mpe na Boga Ah oti kofinga international na bino mwana 16 ans bota ah ngai nayebisi yo bato bazosamba ngai ya kosamba mais nayeli wana te petit na bino ya 16 ans Jalousie eza mabe. D'abord na obanda merci na bato nde basabone nakomi na plus de 800 abonnés na chaîne YouTube okoyanga noa esali ngai bien esali ngai bien bokontinue kosabone boyeme page na ngai tobeta bamasolo ya Miss Mongo Pameski Amba bonsoir ma chérie Junior King JR namoni yo Popo le grand Luzayamo ouais, Rosette Mawanika Micho Mas Gilles Petrol bakoyanga noa Julie Petrol Yans Timba Miss Mongo Tara Pamela Pamela Miss Mongo Kakili yo nde makambo Londres na maboko na yo Je salue mon papa grand prêtre Willy Bouduku gouverneur Boga na ndenge blague te Na bia ezalaka nini yango eya na age te na mambo ya libala awa na poto eza na age te totika keto. Toza ba congolais tolingana. Toza ba congolais tolingana. Yo moni mwana mwasi aza wana aboti eza risque ya vie c'est bon aboti. Ntango aboti eza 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 libaku. Peut-être mosusu bayokani te na mama na papa mwana na ye bakabwani. Afandi ye moko femme seule ye moko ye moko ye moko mwana akoli. Mais soki azwi mobali na ye, yo okotia jalousie ya nini? Okomi okende ko raconter ba boba epa mobali na ye ke mwana mwasi wana kutu olingi aza mokolo, aza deja na plus de 45 ans, nde aza wana kutu amona su ba periode na wana eza keto. Jalousie wana tolingi yango te. Okoyanga nwa na motema mabe na yo wana jalouse. Mpo nini bongo? Oh. Te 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 te. Lona abeta na lisolo moko na Italie na Milan. Ya grande scène moko boye, ya grande sœur na ngai moko ya chroniqueuse na Milan. Na Italie, histoire vraie. Grande sœur abisi ngai petit frère okoyanga noir. Nayebi ke yo otelemela jalousie, otelemela keto. Mais tala nga mamu nakuta ye nango eza boye eza boye eza boye nayoki mpasi natuni ye grande sœur nakobeta yango na direct na ngai tobimisa nanu bato ya bongo po Congo po ekoprogresse mais so tolongoli kaka kimotema mabe so tolongoli kaka kimotema mabe Celestine Langolaise Chancelvie Kilolo tolongolaka kimotema mabe Lauriane Mbuma Yanez tolongola kimotema mabe kimotema mabe ya faux oyo kutu oyenoka sika ndenge ozwi mokanda liboso oh, donc mpona ozwa mokanda eseya na série moko batie ke afo ozwa mokanda fo beta 7 ans 10 ans 18 ans eseya na obongo ntango na banzolo oyemba mo banzofinga ngai nayaki nanga mwa monene koto edi ekondi nde mpo malili nakosipote malili te koto yango ni koto esali neti mutuka esala accident ezonga ekangama nango mpena boye naa kitoko ata bofingi elonga Kinshasa naa kitoko bamisusu bayesi nga o wana lwa dirue na ndimi naa mpe fier mobala nzela lino homme seul andexi okoyanga noa na rendre hommage na baguerrier nyonso oyo tokotaya na bino aventure poto ya poto tokomi na nzela destin esali ke botikala ebele botikali na Méditerranée ebele botikali na désert na Libye na Tamanrasset na libulu oyo batimoleli biso na frontière ya Maroc Algérie ebele batikali na Grèce ebele bakomi te mpe ya vos âmes boza basoda bolingaki bopesaka loboko te batiela bino botelemaki mpo bobundela famille na bino mais gloire à Dieu inchallah destin nzambe ekomi bokomi te bosuki na nzela toza ensemble na bino na rendre bino hommage boza basoda boza bagoigoi te boza lokola bandeko na biso mosusu te oyo basali vie na bango kaka mpona kocritiquer bato bakoti na aventure. Félicitation na bino bato mpe bondimaki aventure bao bakomi tobosana bandeko na biso te batikali ngai nayoka mpasi naa naopesa ndeko na biso ya mwasi oyo asungaka mpona bainformation na kote ya Maroc Elena ndeko na biso ya mondibu oyo ya Croix Rouge merci merci na ba information na yo nazo rendre hommage na bacombattant tout oyo basoda to bayaki babundela famille na bango mais basuki na nzela mpe ya vos âmes eza destin bokomi te non pas mpo boza baincapable non boza baguerrier so bokomi te eza destin nzambe nzambe mutu alingaki bongo. Inshallah tokutana. Famille na bino pe, ba famille na bino balingi bino, amoni baleli bino malgré boza te mais ba porter bino au cœur. Nga aza parmi moko ya bandeko na bino tozalaki na bino na aventure. Nasepeli lelo nasala direct. Nayaki naloba makambo mosusu mais nasanti motema na ngai elobi na rendre bino hommage. Eza pasi moto ayebi nzela wana te aofinga, moto ayebi makambo tokutana nango te aofinga, moto ayebi degré ya amour oyo toportaka mpona famille na biso ya Kinshasa te aofinga. Mais lokola tolingaka ba famille na biso yango, tondima kosouffrir, tondima kolia gari, tondima kolala libanda, tondima korisquer na dingi na vie. C'est la vie. Esika bozali, inshallah Nzambe alola asunga bino, ayokela bino mawa na courage. Bobimaki mpona bobimaki bobimaki boyaki te mpona mpona bino moko kaka te. Y avait plein de gens derrière vous. Souci na bango nde moto esalaki ke bobima boya. Mais Nzambe akumisama. Na yo rendre bino hommage. Naza moko parmi ya bandeko na bino, malgré lelo nakomi sujet ya moquerie mpona boti courage ya koloba makambo oyo eyokisaka bato pasi. Ya plein de gens koya na nzela makolo to nzela mai ekomi arme ya bajaloux mpo bafingaka biso. Tokomi humilie or babosani toza baguerrier, bacombattant. Babosani toza ba babosani ke tobimi bamboka te mpo mpona sentiment. Tobimi bamboka mpo tolingi te tose dépendre na bato. Tobimi mboka, tolingi te tozala baesclave ya bato. Tolingi tomema coup de pouce na famille na biso. Y avait pas moyen, toza na bafamille pauvre. Y avait pas moyen ya kokende na nzela oyo mpo toza na mbongo te. Torisquer bavie na biso. Boza baguerrier, boza baguerrier, boza baguerrier. Liwa eza mpona motu nyonso. Mpe à vos âmes, milimo na bino epema na kimia. Bandeko na nga nyonso oyo batikali na Tamanrasset, bandeko na nga botikala na Algérie, na libulu batimoli na frontière ya Algérie Maroc, bandeko na nga botikali na Méditerranée, na nzela Maroc, na Tanger, bandeko na ngai na nzela ya Grèce, na nzela ya Turquie, eza pasi. Inshallah, inshallah, nayebi ke Nzambe akotombola motu moko na famille na bino. Souci bozalaka nango ya kosalisa mabota na bino, bokomi te. Cela veut dire mabota nano ekangolami te. Me Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe ya baorphelin. Botiki bana, botiki basi, botiki mibali, botiki libota. Nzambe akanisela bafamille na bino, asuscite mutu moko amema solution oyo bino bozalaki nango mpona kosalisa famille na bino. Je suis de cœur avec vous. Ngai ndeko na bino, ndeko na bino, malgré bazofinga ngai vilain, naza nano na elonga Kinshasa, mais je suis de cœur avec vous. Paix à vos âmes. Boza baguerrier, nakorespectaka bino, nazorespecte bino, et puis nakobosanaka bino te. Tosali parcours oyo bato mosusu barisquer te, batikali kaka na bacoin mpo bafingaka biso. Batioli bibembe na bino, bazwi bino, bakomisi bino lokola exemple mpo badécourager baguerrier mosusu baza na mposa basalisa bafamille na bango. Nalingi naloba kaka ke liwa eza destin. Koya nzela mai engelakisa kaka liwa te. Tomona mpe bato ebele bakufa na kikozo, amemi kanti na mai, ake kosokola. Akufi. Bato ebele balala bakufi. Bato ebele mpe baotambola beti libaku akufi. Liwa eza kaka na nzela ya aventure te. Bato ebele babeli mpe bakufi. Mais bino au moins bokufi na champ de bataille mpo na sentiment na bino te, mais mpo na boyaki na souci ya famille lokola biso mpe toye mpo tosalisa famille. Nayaki kaka na rendre bino hommage elongo na bandeko. Nalingi bino trop ba guerrier. Nazotinda mutu te aya poto na aventure. Nazotinda mutu te, nalobi mutu aya poto te na aventure, mais nalingi nayebisa kaka mutu ke liwa eza partout. Liwa eza partout. Liwa eza partout. Ngai nalobaki mpona souci ya famille na ngai, mpona souci ya mwana na ngai, mpona souci ya baleki. Nandimaki nabima, nafanda, natambola banzela oyo nayebi te, nafanda na mboka oyo nayebi te. Mais inchallah, inchallah, bokontinue kofinga ngai, bokontinue kofinga biso, bokontinue na bino kofinga biso bato ya poto nzela makolo, bokontinue kofinga biso bato toya poto na dingi, bokontinue kofinga biso bato toya poto tozanga ba passeport. Mais tokozonga Kinshasa na avion, tokozonga Kinshasa na avion, tokoya Kinshasa na avion. Yo continue ko rêver, zwa temps na yo ya kofinga. Ntango yo ozofinga ngai, ngai na risque vie. Qui risque rien n'a rien. Vie eza ya ba courage, eza ya bato ba ozaka. Même la Bible nous dit, Nzambe aloba na Gédéon. Ntango aotinda Gédéon, ayebisi Gédéon, yo moto okangola famille. Gédéon ayebisi Nzambe, alobi, ayebisi Angelo, abi naza faible, naza na makasi te, naza mwana moke, naza trop jeune. Mais nayebaka Nzambe ayebisa Gédéon, alobi kende na makasi oyo oza nango. Et puis Nzambe alingaka bato batiaka premier pas. So tie premier pas, Nzambe akoaccompagne yo. Toi tu veux pas avancer, olingi kosala premier pas te, mais tu es là toujours pour critiquer les gens qui balala na ndaka ba poids. Tu es là pour critiquer les gens, taye kuna abota mwana tata tata. Tu es là pour critiquer les gens. Inchallah, continue. Biso toana biso ba faible plante, toana makasi te, toana mbongo te, famille pauvre, famille na biso ezanga griffe. Mais na souci ya famille na ngai ezanga griffe, na ndima ko risquer vie na ngai po lelo nakomisa famille na ngai mpe na griffe. Ngai na ye nzela makolo, mais mwana na ngai oya nzela makolo te, baleki na ngai baoya nzela makolo te. Ngai naza tonga, na ndimi nakota, nayoka pasi, mais natobola singa ekolanda aleka na, na, na souplicité nyonso. Merci, bokontinue kofinga ngai. Campagne bosala mpona ngai, nazokamwa bofingela ngai nini. Moi je dis seulement la vérité et puis je fais mes choses. Nazosala makambo na ngai, nazolancer message et puis nazomema mwa natie mwa mwa quelque chose oyo ekoki kodétendre bato. Mais il y a des gens bakomisi yango ya solo, ekomi ti bowanda toucher vie privée, ekomi ti boluka bodétruire vie na ngai na ndenge ya solo. Natikala jamais kopenser ke ekomela nga boye ndenge ekomeli ngai. Mais inchallah, Nzambe abateli biso na nzela, nakufi te na nzela, nakomi. Oyebi nombre de fois bakangi nga te, oyebi nombre fois na nalala libanda te, oyebi nombre de fois nalia gari te, nagratana, oyebi te mai na meli, oyebi te. Bakombata baguerrier makasi batikali, mais Nzambe apermettre biso tokóma. Inchallah, naye te mpo na famille na bino, naye na nga poto mpo na famille ya bato te. Naoloba na nga mpe naofinga Kinshasa te, mais nalingai natalisa bajaloux. Jalousie esalamaka mpo na biso bato toza na poto te. Même bato baa na Kinshasa, même na famille na nga, s'il faut le dire, bajaloux baza oyo baosepela mpe te bazali. Je parle de la famille élargie. Na famille restreinte, baleki baloba yaya akei koluka. Ata nazalaki inutile na ndako, na ndaki kolala peut-être na salon, mais lelo lokola na ose kobima, nazwi valeur, nazwi valeur. Mais nayebi ke même na famille élargie, Naza mpe na ba banguna, bato mpe basepeli te bazali. Ya des gens baotraite ngai lokola aventurier, ya des gens baotraite ngai lokola voyou, momeli diamba. Bon, inshallah nakoki jamais kopekisa bino, eza ba opinion na bino, boloba oyo bokoki oloba, mais oyo eza important, ngai naza koavance. Et puis nalingi nayebisa kaka bato oyo bacourage, baguerrier, peu importe bakofinga yo, mais Nzambe atambola na bato oyo babandi kokende. Tu vois, omettre osali premier pas et puis Nzambe akoaccompagne yo, inshallah. Is good, eh? Bokoyanga nwa bajaloux, baveketo, boza ebele, boza ebele ebele, ntina poto boza ebele. Okodétruire vie na ngai, okozwa nini? Nga ata bosali nyonso nde mpe bokokomi na mposa bokota ntina vie privée, bobebisa makambo na ngai, bazongisa ngai. Ata nazongi, me boyeba, boyeba, ngai naza Bartime, naopesa parole prophétique. Bartime, ntango amoni Yesu, alobi, ntango bamemi Yesu bebe epa na ye, atali Yesu, ayebisi, abi abi na Nzambe, abi: "Tika ete molimo na ngai epema na kimia, mpo namoni mobikisi." Nga mpe nalobaki na kokufa te sans namona poto. Namoni poto. Atosala effort nazonga Kinshasa, na ozonga, me naleki yoka mpo nga namoni poto. Is good. Okoyanga noir, jaloux, ta moto aketo oyo okoyanga noir. Namoni déjà poto. Ata nakufi lelo, esengo na nga, miso na nga emoni poto. Mokolo ya jugement, ntango Nzambe atuna nga parcours na nga, na koexpliquer ye koma natambola. Et puis suka nango na définition, dernière courbure ya vie eza poto. Oyo courbure ya suka, demi finale alola babi, quart de finale nde Maroc, Algérie, Afrique du Sud ya quart de finale alola, mpo kuna mark do eyalaka. Cindy Celestine l'Angolaise, Malcolm Ayela Ndombele, Audrey Mawanda la championne, Salim Nouradine, Miss Mongo, Linda la présence, Nadège Ursula Kimberly, Marie la joie, Estrella Arlette, Ishala, l'impératrice Joé Bakana, Bakama, Bokama, Patrick Kibala Kibala Chou, mon pote, Soda Makasi, guerrier Patrick Kibala, masa na nga Jonathan ya Jogo, masa na nga Romeo, Rela Problema, ouais, Linda la présence, Célestina l'Angolaise, eh, Micho Mas, Daniela Mbemba, Iget Ineza, ministre Koum, Guilain Kitenge, Cindy Julie Diaz, Juju Mwanza, Bakoyanga Noa, Abigail Nsambula Barol, Divine Bandwenga, Kelina Jacquina, Fura Talai, Fanny Kalemba, Nina Bote Mayingidi. Bajaloux baza to. Naosenga bosoutenir nga, boaider ngai, bos'abonner na Okoyanga Noir artiste, chaîne YouTube na ngai. Objectif eza 1500 abonnés. Pour l'instant nakomi deya na 800. Boaime page Facebook na ngai, Verlin Buduku Pinzoli, artiste et comédien. Bandeko baokomela ngai na Messenger, bandeko baokomela ngai na WhatsApp, so moi na orépondre yo te, dérange yo te, mpo nazolanda mpe bacours ya Deutsch, ya kiallemand ya omona. Is good. Okoyanga noir, Yango moi, ntango nabandaki, nabandaki bino na guten Tag, eza kiallemand. Fozwa dictionnaire mpo oyeba makambo nini nalobi wana. Bamorgen eza kiallemand. Ochudiku, ochudiku, ouais, c'est entre nous les blancs. Malgré non nakomi na nga kitoko te nde booloba wana, me nayebi ke kitoko eyalaka so na moko naoza mwasi mpena mwasi awa ndi kobongisa nga mafuta banini bomwaki na kokóma na nga kitoko. Nabi ando obongisa nga teke naza goigoi ke te. Et puis nazwa mwasi so nazwi mokanda na ngai, po ebele baozela ngai nasala mbeba mpo babetela lisolo na ngai na ndenge mabe. Merci. Lelo nayaki kaka. Ko rendre hommage na ba ndeko na biso ya ba guerrier. Toyokaka soni te soya poto nzela makolo, koyoka soni te. Ezala arme ba yuma wana te bazwi mpo babanda kofinga biso. Ezala arme te. Donc is good eh, Nina Kabamba. Ezala arme te. Lelo ebele bakomi koloba o ye kutu asalaka ba direct na kati ya chambre, asalaka ba direct na foyer. Mais mon frère, naosala ba direct na foyer, nga naza au moins na foyer, j'ai osé au moins ya kokite ndako ya ba parents. J'ai osé au moins ya kobanda ya kotia ba parents na ngai na elikya mpe ya kokonte na ngai, malgré nazo vivre na foyer, mais vie na ngai ezala éternellement na foyer te. Soit baopesa nga mokanda, soit peut-être mosusu makambo mosusu ekoya, mais lokola naza guerrier, soda, soda makasi, mwana président Gesho Spawn Rocambole, soda guerrier, jamais na vie na ngai na kotikala oyanga noir. Même la Bible dit, il n'y a pas la condamnation à ceux qui sont à Jésus. Je crois en Dieu. Il n'y a pas la condamnation. Vous avez beaucoup ça tout. Vous comprenez François pe bongi mwandambo hein. Taba ba on beta. Il n'y a pas la condamnation à ceux qui sont à Jésus. Il y a gros mot hein. Is good. Okoyanga noir. Abonnez-vous na chaîne YouTube na ngai Okoyanga noir. Kuna nde tokosolola, kuna nde tokokotisa biloko. Naza voyou te, naza bandit te, naza simple artiste comédien. Na sali théâtre na nga pa président Gesho na Rocambole. Et puis nazalaki victime ya ba injure oyo bafinga bana poto mikolo ebele, mais au moins ngai nde nalobaki ekota te mpa na ngai, etant que soda makasi. Lelo ekomi o Grèce eza poto te, Turquie eza poto te, oye kuta akenda poto ariska liwa, ye akenda poto ariska liwa, bongo yo Ah. Ndeko moko asali video aoloba okoyanga noa, mais afingi ngai. Ah, ozofinga ngai, finga ngai, kofinga baparent na ngai te, baparent na ngai te. Balobi okoyanga noa, ngam nalobi okoyanga noa, ngam nalobi moni baparent oyo ofingi ngai, nandimi kobima mpona sauver bango. Poto eza lola te, oui, mais soki poto oye te, bongo lola okende o ndeni? Poto kutu oye te, lola okendeni? Biso toye poto, toya na elikya tokee lola. Israele ya kote oyo kobosana te, Israele ya peuple de Dieu. Bible elobi ayaki pa, na, pa, pa bato na ye, bato na ye babwakaki ye, et puis akendaki na banation, mais azonga pa bato na ye. Siko bato na ye bazala kote kote moko na biso. Eh, biso ofanda kote moko na peuple de Dieu, Israël, Israël ao Israela, boyoka mongongo na Nzambe ro. Nzambe akokoloba, boyoka mongongo na ye ro. Maudit soit celui qui se confie à l'homme ro. Maudit soit celui qui se confie à l'homme ro. Keba, mokolo mosusu okosutuka, baboti bakozala te. Yo tielaka papa motema ro, il sera papa. Ozotiela motema koyo, mokolo pensionnaire akufa, otikala yo moko, olela, mbula ebeta, matangama ya miso na yo na ya mbula esangana, mpo oza guerrier te. Lere yango oyo is good. Biso baguerrier to ose bofinga nde bomesani kofinga. Naza na nga mpe bogar te, naza na nga mpe na posa kitoko te, na posa nasalisa famille. Nayaki te mpo napakola, napakola, nakóma bogar, nabenda bote, nakóma so ndeni te. Yo oza kuna ofinga bato ya poto, olalaka ti 15, ataki journalier pamba na Maxavco, okendaka te, poudre ebele, carolite ebele, pepsoda na mbebo, mbebo ekomi lokola rouge, omibengi grand prêtre. Misala mosusu osala, toza yuma toroko ya baguerrier nde biso to ose mpo tosalisa famille. Ba guerrier nde biso. Ouais, ba guerrier nde biso Janike. Ba guerrier nde biso. Ba guerrier bango oyo. Balobi to s'abonner na Okoyanga Noir artiste. Okoyanga Noir artiste. Et puis naza ko annoncer bolimbisa ngai le 14 octobre. Le 14 ya mois oyo anniversaire ya leki na bino na okokisa 17 ans. Le 14 octobre anniversaire na ngai, souhait, vidéo, message, cadeau, appel, chant ekosala ngai bien. Le 14 octobre nabotama le 14 octobre nakokisa 17 ans, petit na bino ya 16 ans yeyo 16 et demi nakokisa 17 ans le 14 octobre. Le 14 octobre numéro na ngai, peut-être otindela nga souhait, peut-être osalela nga vidéo. Numéro na ngai ezali numéro na ngai ya eza pe ya WhatsApp, okomi plus 49 15 21 75 24 173. Na bandeli plus 49 15 21 75 24 173. Je salue Général Sable Mouva Tempête du désert Mukwa Bongo. Babi manager le plus frais. Mutao manager ngai monsieur Arnaud un muluba qui se respecte. Babi yenda azalaki président ya communauté congolaise na Inde. Aida ba Indien ebele ntimba nyombo yo yebi. Héritier langa penalty valable. Babi makambo. Lelo nayaki nalobela wa Joël Maziku 15 21 75 wa numéro na ngai yango wana. Wa ve na petit na bino yeyo. Parfait. Kambulu petit na oyo yeyo, petit na oyo kokisa 17 ali 14 octobre. Bo souhaiter ngai numéro na ngai yango napesi na bandeli plus 49 15 21 75 24 173. Tokutana, bosabone, bosabone, bosabone na chaîne YouTube na ngai Okoyanga Noir artiste. Eza Okoyanga, Okoyanga na mot moko, dans un seul mot Okoyanga et puis noir, noir ngo bakomi yango lokola na français mais eza ya français te, bakomi yango N O I X. Mais eza kikongo, moto asaleli nga chaîne aza tellement trop mayele banini akanisaki yango eza mot français. Okoyanga Noir artiste, bosabone, objectif eza 1500 abonnés, nakomi daa na 800 et quelques abonnés. Bosabone mpo nasalaka ba direct na ngai na nasalaka ba direct na ngai na YouTube epesa ngai mpe mwa quelque chose lokola nano na bando osala te. Puis naza nano na foyer, et puis tant que soldat guerrier combattant mosisa soni ekatana. Merci. Bakoyanga noa bajaloux bataketo balingi moto aprogresse te, baza telema ebele, eza na badomaine ebele bakoye bajaloux bazali bataketo. Moninga bayo obala ye ekomi o ye kutu aza mokola mwasi, aza kutu mokola mobali, tala kutu ye aza monene aleki deja age ya ménopause. Ye kutu oh. Eyalaka nini ekomi yo olinga jeune garçon wana ayeka mikolo oyo aofana nao na foyer, Yo kasi olandelo nini alingaka azwa o mokanda ti bongo akima kende kobala no na Kinshasa. Guerrier kuta awuti kuta ye na ndenge na ye moko akomi awa, yo obwakisi ye, olingi oke ozwa na oyo azalaki nde na palais na Kine oya na ye awa apres lobi okomi kolela lelo okomi koexplike biso na ba YouTube. Kadia Mbuko is good. Bokoyanga noir. Merci na bato nyonso bazalaki présent. Natiki bino. Natiki bino, tokutani lobi. Soki Nzambe akolamusa biso, eh, soki Nzambe akolamusa biso, lobi su tokokutana mpo mokili yango eza ya ye. Lelo nayaki naloba makambo ezoleka na kati ya Milan na Italie, mais ntango nabandi direct Nzambe atie nga na motema na rendre hommage na ba guerrier ba combattant nyonso oyo bakotaki champ de bataille mpo bakóma na bamboka oyo me basuki na nzela bakomi te. Ntango eh, ozosambela sambela mpe mpo na bandeko oyo bakufi wana milimo na bango epema na kimia. Yo lokola okomi Nzambe moto alingaki liwa eza partout, bakufa mpe na bakikozo bayali, bakufa mpe na bambetu bayali. Eh, inshallah natiki bino, merci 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 na bato nyonso bazo soutenir ngai, merci nde boza kosabone, merci nde bozo partager ba video na ngai. Nayebi ke bazo préparer coup ya des gens oyo baolinga bamonte eloko moko mpo baridiculize ngai, basala nga soni bakosala. Eh, nalingi naloba eloko moko na suka nyonso ekomela ngai. Soki bato bazoloba na ngai, bato bazo aide ngai, eya na makasi na ngai te, eza na mayele na ngai te, eza te mpo na oloba bien, eza te mpo naza vilain, eza te mpo so naza ndenge mpo na ye mpo to nzela makolo, eza te mpo na affronte banzela basoda ya bandenge tout nakutani na bango, eza bongo te. Me na makasi ya Nzambe yango na préféré nayembela Nzambe ata eloko moko na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na molimo na yo Nzambe papa nyonso ekoki aye ayero na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, o na bolingo na yo papa yango nyonso ekoki. Bokoyanga nwa bajaloux, tokoya na avion na okita na aéroport ya Njili, basoda bakateli nga sali, bomemeli nga chakos, bolue mituka, bomemi nga ntina hotel ya ve na nga Fede Loko industriel na Lemba. Na fai na Lemba wana chaque ntongo oyaka kolamusa ngai. Inshallah, bye bye, botika malamu, nalingi bino. Bosabone, inviter des gens, boinvite bacopine na bino, baami na bino, basabone na Okoyanga Noir. Donc ekosala nga bien soki nasali video lobi napesa compte rendu ya baabonné bamati ebele na chaîne na ngai. Je vous aime tant, nalingi bino, je vous aime, nalingaka bino mingi, bino mpe bolingi ngai. Inshallah tobunda bitumba oyo mpo kimotema mabe elongwa na mboka na biso, mpo mboka ya avance. Soki kimotema mabe kozala na place kaka na mboka, en tout cas tosala tout toprogresse te. Inshallah babiso moninga azwi beta maboko ya yo mpe kokoma kozwa. Bye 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 bye, je vous aime beaucoup, bisous. Ata bofinga nga elongi mabe, mais bino bomwa te mwa changement ta mbebo yango mbebo rose na nzela mine, nzela mine nanga nde guo wapi is good, eh? Bokoyanga noa, bonne nuit à vous, bolala malamu, Nzambe alola batela bino, bye.